Boko mi ko lela lela. Boko sala ba emission. Mais réalité ko tika la se moko. Kofi Olomide aza papa. Ya Fally Ipupa. C'était le père créateur ya Fally musicalement. Le père Moutou enseignant. Donc a pesa. Donc Moutou a sala a pesa makambo. Vie entière ya Fally. Et kozala dédicacé. Dédié toujours. Na. Kofi Olomide. Bolinga bolinga te ba vérité yango wana. Awa bokomi Kofi Mutu aza sima ya akoko. Kofi Mutu aza sima ya banani ya ba mapasa ya mama mapasa ya Fally o ya za na Togo. Bandeko boko lela tilobi boko pelisa minda ba moteur na bino bosala ba campagne contre personne ya Kofi Olomide. Mais vérité kotika la se moko Kofi aza na tawana te. Parce que ba réalité na ba vérité obino bozolinga to lobate to ko bana ko bimisango moko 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 po ba ba spectateur na ba melomane o balingaka Fally na ba balingaka Kofi Olomide ba comprendre que il y a la différence entre le maître et l'élève. Awa manike akota ki prison, je pense que boza ko kanisa boza ko se souvenir. Manike akota ki prison, ça ne fait même pas deux ans. Na kombo ya nani? Azalaki mon mutu ya nani? Boyebi bien ke mutu ya Fally. Matin, midi, soir, bango na baken pia na baloba ke musala na bango izalaki ko détruire musique na vie artistique ya Kofi Olomide na ba musicien nyonso ya Congo juste pour na kotombola Fally. Comme Kofi Olomide a été un élément intouchable. Azalaki élément moko oyo Fally na batu na ye bazalaki na incapacité ya kokweisa. Batindi manike akende kosalir personnalité ya Cindy Lecœur. Nani mutu ayokaki yango te? Nani mutu ayebaki te? Awa manike akotaki batiaki ba kraka. Ki ne sait pas ke ezalaki empire ya Fally. Mutu bazalaki kosala mwa nyonso. Ba bebisela Kofi Olomide foyer. Ba bebisela Kofi Olomide relation na ye. Qui a fait ça? Ce qui est empire ou est autour ya falité. Wana est na ba preuve oyo tozo mona. Ba preuve o tozo donc mutoki ko bombate. Les lots tozo mona ba bev ba ba tiri mumbaya ba zo mata na ba réseaux sociaux koloba bilobela na kombo ya Kofi Olomide. Ba zo loba ke aza ko mérité respecté. Je ne pense pas que Kofi Olomide aza vraiment na posa ya respect ya ba bino nan boza na respecté boza na éducation ya bien te respect nini o bino okope sa Kofi Olomide bino ba bev na ba tiri mumbaya bouti na famille o ezanga éducation ba famille o éducation eza raté bino boza ko afficher directement na vidyo sa batu baza ko mona ke boza na éducation raté. Jusqu'à ko manke mutu lokola Kofi Olomide za na ba aja papa na bino. Boza ko manke ye pourquoi? Juste pour na ko flatter Fally Ipupa. Bozo bosa na ke mutu boza ko mutu oyo boza ko manke respect. C'est grâce na ye nde boye bi Fally. C'est grâce à Kofi nde bino boza pembeni ya Fally lelo. Si ce n'était pas Kofi Olomide nde Fally to ye bi yete. Parce que ba preveza ebele. Avant to ye ba Fally. Bato ebele balobaki azalaki soki na tala lanta. Nani mutu ayeba bango? Nani mutu ayoka bango? Mutu ata moko te. Ifalaki Fally aya kozwa mupepe ya Kofi Olomide poto yeba ke Fally pe azalaka. Ifale maternité ya quartier la te epanza makolo. Zemye koti mwana bimi kombo na ye Fally Ipupa. Lelo boza ko manke loboko oyo epesa mutu. Bolobaka batu bazaka ba ingra. Bino bobi misaka batu ba ingra ba manka boye ba sala boye botala ingratitude sika oyo bino boza ko sala vis-à-vis na mutu apesa Fally Ipupa vie papa na bino oyo bino boza ko kumisa bobino ba jalelo ya Fally makambu Kofi ya sala na vie ya Fally mutu ata moko te akotika na kosala ango parce que ba para Fally bazalaki pourquoi basalaki yango te basala parce que ezalaki destiné na bangote destin ya Fally ifalaki ezala na maboko ya Kofi destin ya Fally musicalement
ezalaki il fallait ki Kofi Olomide a déclenché en haut parce que fallait on a aleka na baso ki batala lantin so ki bakibinda koi tala on ezalaki azalaki ne kaka fali mais est-ce que azalaki mutu oyo il fallait ki abima il fallait ki un monsieur appelé Kofi Olomide légende ya mboka azala ape sa fali makambo ala ki sa fali na monde et puis a foulaye le loso toyebi fali c'est grâce à Kofi Olomide ezala bien ezala mabe ya Kofi Olomide bino batu ya fali il fallait ki boye kola kokanga munoko ezala na ndenge ya bien na ndenge ya mabe bino ba entourage ya fali il faut boye kola kozala kimia kanda oyo bozana ngo pona Kofi Olomide toyebi bien ke bino bosi bomoni ke basi nyonso baseri avant Kofi Olomide azala na Cindy Lecker basi nyonso oyo fali azalaki kobimana bango nzoka nde bazalaki ba makangu ya kala ya Kofi Olomide boza kobosa na ke Kofi Olomide c'était romancier un homme romantique az basi faso balinga kaye azana basi ebele ya bwakisa Kofi wana ozala na mupendi ya soki ndenge nini soki alingi yote ya kolinga yote abwakisa banana buduga anakis abwakisa banani ba aret kajinga batu ebele abwakisa bango sika ezala banana tomati batu ya kala ya Kofi sika bakanda wana bozala kanango po bosala neti boza kufuta fako boza kopinir Kofi Olomide bosala ka moyenyo so bo etouffer relation ya Kofi bo etouffer ba makambo nyonso ya Kofi malheureusement na koloba niveau ya fali ipupa eza na niveau ya Kofi te ni ezala na niveau musical niveau ya essence niveau ya tendance niveau ya makambo nyonso bo ki kotia wana bo ki jamais ko egaler mutu lokola Kofi Olomide na un petit que yemoko a créé fali jalousie na bino eza nini bozwana nuta na bino okanisa mutu lokola Kofi Olomide azuata mutu azana bakobaza kobenga ye bébé tout le temps akende koluka kozuata ya koluka mutu abimana fali ya plus de 20 ans bino boza ko boza ko loba makambu wana il faut koyeba ke bo dissocier ba makambu Fali oyo abima na akoko na ba 2000 fali ya 2000 aza fali ya 2024 te soki boza koloba eza impossible fali abima na mwasi wana bota la kape bata ko fali ya lelo bolino boza ko kumisa aza fali ya ba 2021 te ba de ba 2000 ba 2001 te ba seri fali aza na 2001 mwasi wana zalaki mwasi ya niveau na ye ba te ba misu baza koloba ba message na za kozwa et pourquoi moi si on a affandi pendant plus de 23 ans de lelo ekoloba et bongo bino ba mama boza la pena na esprit ya sagesse na esprit ya discernement est-ce que ezana sok botala ke makamango pena ndenge mususu et bongo soki fali na mutu ango moi si wana baza ekosolola ta musukala et puis à un moment donné fali a stopper et puis soki fali a stopper mais sika pona kanda moi si c'est qu'on dévoile ma kamboli banda bino bokoye ba ndenge nini ou bien depuis que bazalaki fali apekisa koloba makambo na pona ko préserver ba makambo ebele moi si ngota musupe ayokela na ye ko fali ayokela na ye fali parce que ayebi ke mobala lobi aza ko maîtriser aza ko maîtriser amoni ke mobala aza ko réagir li susute ou bien mobala aza li susute ameki koluka ba position nyonso azuite yango leki na rizo soso bino bokoye ba ndenge nini il ne faut pas koloba ke fali akoki kobima na mwasi wana te mwasi wana botala ndenge aza bozongi sa eba age ya ba 20 ans pe ba 19 ans bozwa pe bozwa age na eba bozongi sa na ba 19 ans pe mwasi ya bien vie akoki kobebisa mutu me azalaki mwasi ya bien se botala azalaki mwasi ya bien ezana ba misu baza koloba ba seri wana fali azalaki na mbongo te e mwasi wana toka azalaki na bomengo ce n'est pas normal azala mutu abomba makambo wana parce que fali azalaki eloko te azalaki na mbongo falaki aloba te qui vous a dit que parce que fali azalaki na quartier la tende azalaki ka so aboti fali ki aboti saka mutu ya mbongo
Aki ko boti sa pe moutu azana mbongo te, fali pe azana mbongo te natawana, me aboti pe na moutu, mwasi azana mbongo te natawana, tamso nou batawana pe ba telefone zalaki nango probleme. Azui fason na ya ko sala makambo. Soki lelo a deside, ezana basi ba bomba ka sekre. Ezana basi ba bomba ka. Mwasi ya Titanic wana, wa sala soki rose ya Titanic, a bomba ba sekre ya zemi na ya mwana na panda kombe deta. Bolanda film wana boyoka, eza histoire vre. Eza na basi ba bomba kama kambu. Soki abimisi, abimisi. Epi soki abimisi mtu akostopele azati. Bozu wata ya koyoka mama wana. Lelo tozo yoka ki akozala. Na ba, zena ba shene, sika akoleka. Sika akoleka, akozala na ba, akoleka na ba shene. Eza la teke kofi mtu atindie kuna paske. Kofi na pale tan. Soki fali asala ki mbeba, ifo asime. Soki fali asala ki deja mbeba, ifo asime. Ezana batuba za koloba, pourquoi za kosenga ADN, mibali msuba boya ka ADN, muto ata moko te aboya ka ADN. Soki oza sirite ki eza mwasi bana na yo, ADN okubange la ADN te. Muto za kobange la ADN, ayebi pourquoi za kobanga. Soki muto akimi ADN, se paske ayebi likambwa sala. Soki oza sire inserte ki otikala kolbimana mutu te, otikala koyeba pe mutu wana te, okobange la ADN pourquoi. Okobange la ADN na likambu nini, kesyo nangeza wana. Botika bilobela bandeko. Sije oyo, eza toza na introduction. Ngana za komona makamono eza kokende. Eko koma penda sije moko munene soki botile atasyote. Na minicho na yango deuxième émission na zolo bela makamboyo. Soki boza prida, bolingi penda fali. Eko mitangu ya kojire situation oyo atake ba professionnel. Fami ya fali bozwa tan ya koluka numero a mama wana. Bo benga e paske ba togole bazo sala ba émission. Ba benino bazo sala ba émission. Likamango ezo kende kokuzala serie makasi. Soki boza na posa vraiment ya kojire makambo oyo, ya ko protéger kombo ya fali, soki boza mayele, c'est le temps. Botika te boza la te keno biso toza ba wario, biso ba fali, awa ba fani wana kaka ne ba finga ki ba keina. Lelo boza wapi. Bo finga ki ba keina ki baza bana soki ya Piero. Lelo boza wapi. Lelo bo komi koloba baza bana ya fali. So, bino bandeko ya fali, bo yo ke la ba wario te, bo yo ke la batu baza mayele te. Bo protéger de combo na bino, bo protéger famille na bino. S'il faut qu'il ne kosala ba test ADN, s'il faut qu'il ne kosala na mwasi, bo sola na ya privé, bo doser makambu. Parce que mwasi nyoso bo bengie, ata ba familier, akoyoka bino, bo kosolola. Bo tika makambu oyo, bo longola ngona réseaux sociaux, pona lokumu ya fali ipupa. C'est un artiste qui fait la fierté à musique ya Congo. Malgré qu'il y a biko yemba biete, malgré que banze boneza ba insanité, mais azo sala kame fierté ya Congo. Nga mtu na bino Gilmas.